Fondation Papa Chico. Fondation Papa Chico. À Dieu soit la gloire. À Dieu soit la gloire. Fondation Papa Chico. Fondation Papa Chico. À Dieu soit la gloire. À Dieu soit la gloire. Te bande ko mesan ko landa biso na micro na biso ya Chico Production pe Fondation Papa Chico. Ah tozan émission na biso ya sauver nos familles o to mesan ko laksabino ba réalité o ele kaka na mabota na biso na kati ya République démocratique du Congo. Tozan na mama to sola na e bino mo boyo ka mama soki azanan. Mbote mama. Mbote. Mama ko mbona nga Chika, yo ko mbona mama. Nga ko mbona nga Joël. Mama Joël, au moins qui biso na micro na biso Chico pour le fondation Papa Chico oyoko luka biso. Mama ebisa biso li solo na eza nini po bandeko ba mesan kolanda biso bayoka. Merci mama. Li solo na biso eza boyenga na kufela ki mobali na zaiki na bana mine. Mi balé ba kufi na tikane na mi balé. Mi balé wana na lesa bango na souffrance l'air na yoki Papa Chico na tuna ki ba mama. Baby singa landa nde na yaki na ebisi Papa Chico posa na ngai nyonso. Okay mama, mama lobi kufela mobali azalaki na bana mine atikali na mibale. Mama bana wana bakufaki ndenge nini? Bana wana tangu papa akufi kozanga mbongo nde na yaki ko perdre bana mibale. Moko akufi na rujol, moko ayiko kufa na maladi oyo ya kuvimba nzoto. Kozanga mbongo nde yangwana bana wana na perdre bango nde nazo bokola oyo kaka na ndenge ya pasi soki na buki misilite bakoliate soki na buki pondute bakoliate yangwana na mona iki Papa Chico nde yangwana na ye asungi ngai pe me nzambe apambola ye. Merci mama, nzambe apambola Papa Chico. Siko yo fandi wapi mama? Ngai na vandi na mbumi. Na mbumi na kati kuna na zamba. Pona moni na kishasa koto soki na vandi posibilite hata moko ezate mwaye na vanda ezate nde ba ansenya ba pesa pesa biso ba anda kukuna nde na vandi. Ofute la kakuna? Te na fute la kate ba pesa biso plus kaka to vandaka. Papa akufi esali mbula boni? Papa akufi esali bambule bele po Romona mwana oyo atika kiye mukie. Simanango oyo na bosani bambulo ye akufake. Siko papa zaki osa msani? Abanda yi kosala bilanga. Atiki lopango te? Atiki te. Bo bande kwa papa bazali? Bande kwa papa bazali na Bakongo. Awate. Denge bamona ki akufi. Ale mutu na mutu baebi singa kende na libota na yo ngai papa kufa mama kufa nazali orphelin na ye lususu kokoma veve. Siko ozape na bandeko te? Bandeko na ngande baza musika na bandundu. Okay mama, siko osala ndenge nini na bana po tumuna ki ope na basin osala ndenge nini obete kaka misili explique biso nanu vinde bolekisaka po bolia po bana bazotanga batangaka batanga ko moko na bisengo ndenge ezawana na liaka na bango na ndenge nini soki na koti misili na buki misili na ye na teki. Ale na sombi mwe loko akolia mwanda mbo ya mukie na zo bomba po na kukakotangi sabango. Misili ya usomba una kombia? Te na somba kate na buka kana koti na pesi wango 2000 wala kisinga plus na koti na buki. Ok mama, tumuni yolobi oleli mama ya kolela na mikuwa ya Chico Production pe ya Fondation Papa Chico TV na batamite mama alamu oba mesana kusunga mama ya Joël binu mbumuni papa kufa ba famia papa ba ebisa kia kena libota na ye paza orfeline de père et de mère ba ndekupe musika na province ya Bandundu. Donc mama
ayoko lela epa na biso ba yo tumesana ko sunga na nzela ya fondation papa Chico mama Chico so ba lo ba sunga yo po e permettre oyo ba ko vivre na bana opo mi bale ba kufa ki na rozanga mbongo mama zaki na bana 4 mi bale ba kufa na rozanga mbongo so atikal ka na bana mi bale na yende ngazabu donc vine yango so soki ba tama ba monen ba lo ba sunga yo na combien pe osala na monini soki mbongo makoki emuna ni basunginga ba oya mawaya kosunga ba kuyiko sunganga 100,000 na kokozwa na kokindi koluka na zui na sombi ata biloko ya mikie mikie na cheli bosanda kopona kolesa bana. Ok mama alobi même 100,000 francs congolais et kosunga ye prete ata mwa commerce na ye biloko ya mikie 100,000 francs oh mama lobi ke soki ba pesier e ko sunga na ba pona ba ndeko bazola nda biso o boye ba francs congolais te 100,000 francs congolais eza équivaut à $50 pona mama soki ba pesier $50 ko ko sunga e pour te a vivre na bana mama je vois tout monde na sani soko sani eza blone sani eza na ndunda na tango na yoki papa Joel nde na yekozwa ayi na tango yoki papa papa Joel tango yoki papa Chico papa Chico nde na ye po apesingai liputa oyo na basin tango na teka kimwa misili na zui mwa ndunda pona kende kosalela bana siko mama par jour teka misili ya combien par jour na teka misili na ko teka ya 10,000 au bout qui a 10 minutes qui perd 10 minutes parce qu'on va essayer sur les difficultés nous en avons na commerce nous à Missili difficultés à Kébélé au Koya nango boyoyo kaba mama eh boma boye sala boye nazo mo nango nde passi kokota zamba pe passi na bana ozo kene na bango isikanyo so bango mba nde na moni passi lokola na moni papa Joel na Leli papa Chico na Leli nzambe a pamboli po na komona ke ye mutunda miminga po ala kisangai papa Chico po akoka kosunga ngai elongo na ba mama oyo ba ko contribue po na ye po na kosunga nga po na bokola bana oyo. Ok mama le ba difficulté ko tana na ngwa kenda razamba na bana sko tani di bana ba kenda classe ki nana ba mozamba na minute oyo ndeti bazana na nini na congé nde na kenda na bango soi konje sili nde natika kabango na ndako alingana ke ipona kolukana wao yako zonga pona kusunga bango. Ok bandi komesa kolanda biso na mikro na biso ya Chico production pe fondation papa Chico toyo ki mama Joël Alili na mikro na biso na batamite ya malamu obo mesana kusunga mama azonyo kama na bana kinana bongo bangomba bota la bana cameraman benda bana bien bana bo pusana mwana pusana. Comment on a? Malata. Yeah, comment on a? Dieu. Tu es qui bana? Bana, tu as volé déjà? Non. Volé déjà? Non. Comment? Bon, vous êtes. Donc, bisomo kande to moni bana, bisomo to jige, batamite mama lamu bo mesana ko sunga lokola papa Chico a tia émission où a sauvé nos familles pour nous consommer ma beauté. Et pour l'année émission où l'inga consomme, maman y est allée. Le micro est Chico production. Puis la fondation papa Chico a étalé bisovine et a bombité. N'engagez pas aux souffrir. Ceux qui ont séparé au sunga ou bien qu'un abat numéro ils ont. Maman vous a un téléphone? Téléphone exact. Donc maman passe un téléphone. T'es sur quoi ça pose au sunga et quand elle est allée à la fondation papa Chico. Nde tokomeme la mama lisungi na epe okomona yango tokome na biso na suka na sauvant nos familles alelo topesi mbote na president na biso papa Chico Chico production topesi mbote na camera room na biso France bon pemo pe na bande ko nyoso ya fondation papa Chico fo pachi asbel en tout monde mbalasima ciao.